Na kombo ya tata mwana pe tata mwalimu santu. Ya biso cercle des étudiants kimbongistes au mokolo mwalelo 4 janvier 2015 et pa ya papa Simon Kimbangu Kiangani mokondia Lingomba pe mokondia Boule. Papa mokondia Boule pe mokondia Lingomba. Ba maman ba tata ba kondia Lingomba. Ya liboso tozali na esengo mingi. Ya kotombela na nzambe na biso tata molimo santo pe bino nyonso mobu molamu ya 2015 pende tozongisi matondi na bosangani bwa bino elongo na biso na milulu oyo ya le 4 janvier 2015 awa o mboka nkamba nouvelle Jérusalem. Le 4 janvier 1959 Makila mabato masopana ki na mokili mwabiso pona kowela bonsomi bwa ekolo lelo to bingi yango mokolo ya ba martyr de l'indépendance politique. Le 4 janvier 1960 ezala ki bofongoli ya ba premières écoles kimbongistes et pa ya ba papa na komona ete bana ya ba kimbongistes ba bengana maka na ba école ya Mangomba Mosusu po baboti na bango bandimelaka tata Simon Kimbangu. Ba fête oyo mibale opesa na biso. Lelo ezali 12e édition na biso pona boyei omboka nkamba. Kumisama pambate olingi biso mingi kati na cercle des étudiants kimbangistes. Papa mokonzi ya Boule. Na 2014, Lingomba na biso efeta ki centenaire ya papa ki solokele. Pe biso seweka, topanza ki sango ya papa ki solokele na mokili mobimba. A travers ba conférence minene, to sala ki kobanda na Matadi, na Lubumbashi, pe na Ista, Kinshasa. Lelo ba conférence wana ezali na internet, pe batu ebele balanda ki yango pe misusu babenga kabiso. Tozali kokota na ba préparatif ya centenaire ya papa Mfumu Mbanza. Kanisela bana na yo ya seka po basala lisusu koleka. Kasi nde mobu yango eseli biso malamu te po tokufeli bandeko na biso mwa mingi. Lokola papa Babi Diakanwa chef des travaux na Unikin, Pelelo, Touti Kobungi sa papa, Taylor Bouloso Lazitisa, étudiant na Ista Kinshasa, moi na ya révérend Mario, et Bembe et Kobima le 5 pe et Koya awa le 6 janvier. Papa Kanisela bana na yo po ete basale liyo mingi, non seulement na Seka, mais aussi na Faki. Bango sapi soli ya baparon na bango, mabota na bango ya bonzoto, pe seweka na Lingomba Mobimba, po bokabwani e pe saka kakapasi. Elike na biso ete okokoti sa bango na yelu selemi, po milimo na bango e pe manakimia. Papa, na mokolo mwalelo biso bana na yo to yeyi kosenga. Bolimbisi ya masumu mabiso po mopetu azate na se ya tango. Kimia na mikili mabiso Congo Kinshasa, Congo Brazza pe Congo Angola. Afrique pe mokili mobimba pamba te mokili ezali ya koningana. Bitumba, maladi, liwa esopani, crise économique. Ba famille politique ezali kokabwana, batu bazali kobomana, pe makambo ya ndenge na ndenge. Bonsomi ya molimo pona moto mwindo. Poti lelo oyo moto mwindo azali kowumela na bozangi valeur na miso ya mokili. Malgré ba titre académique na biso ebele ebele. Et pourtant,
yo tata pe nzambe na biso ojali kimia na lingomba na yo pe na kati ya bana na yo oyo bazali déterminé pour na kosalela yo satana akoti si yaye pour na kobundisa yo pe kobundisa misala na yo batu bakomi kosala na mabe pe kokanisela na mabe toyebi ete impossible ezalite po na kopesa kimia kati na lingomba na mabota pe na mokili ya solo tozali basumuki tosengi obosa na mabe mabiso ya mibu eleki nde opesa biso elan ya sika tobanda nango 2015 mpasi tomoni na mosala mwayo ezali mingi nde ekanisela biso po tozanga te na mokolo mwasuka tosengi na jejeki apesa biso nzembo tosengaki ye kolela ya bana na yo na kati ya nzembo mpasi na biso eumeli mingi kotanga ya pasi kozwa misala na pasi lifuti ya malonga ezali te kobala na pasi kobota na pasi na mokolo mwa lelo bana na yo ya seweka bazotuna soki bango kaka nde il faut batangaka na ba condition le plus difficile soki ndenge tozali awa tokoki pete kozala na une vie normale nzambe na biso tosengi luxe te kasi bozwi oyo ekosunga bomoto pe kondima na biso mpona mwana na yo nyonso mambu mole tolombele kwa ngei kotuyimi nani moko
na teye mfuilu eto. Kutuvana ni bumputu vo kimvua mako. Utuvana madia mafuanani kwa beto mpasivo kumbwako ya lembi vwezoka. Toyebi yo ozali suka ya banzambe, pe suka na bilombe. Nde osengi na biso to pesa yo maboko. E biso pe tondimi, pe toza deja engagé. Seweka. Ozali nzambe, lombi wa banzambe. Mokonzi wa bakonzi pe wa maboka, molimo santu. Tozali déterminé pour na kopesa yo maboko ndeko tika biso te
Papa Diangenda a pesé biso ba promesse ebele. Yomokope o pesé biso ba promesse ebele. Pesé biso boania. Mayel pe bobangi boyo. Pesa baboti. Makoki ya ko soutenir bana nayo ba na ba étude. Pesa biso misala pe lifuti o ekoki. Pesa mabala pe mabota. Bolingo pe boyokani to singi kati na biso pototikala vrai bilombe oyo bakopesa yo maboko. To silisi na kombo ya tata mwana pe tata mwana mosantu. Amen. Merci beaucoup papa président Toyoki maloba ya ba étudiant pour na année oyo tata ya mwana.